Omoni tata bana no olala nga jamais na vie. Mais nga moto abotisa nga alalaka yo. Omoni kote nga na odeya to mai na mungwa. Soki pe mai na mafuta. Donc mobali abimisela nga mbongo alalaka ofele. Mais yoka nde babala ote mobali abimisa yo makila. Yaya ata bise na litama opesa nga te. Donc ti tokokufa yaya bokieseni ezali niveau te. Niveau te grande sœur, niveau te. Lapa nde na kombo ya mwana nga aza mwana botami papa na ye abala mama ya bango aza batard te lokwa bana no bokolaka mibale wana mwana yanga aza batard te medi batard te hey. Aliaka mbongo ba tata misusu te te ana tata ne na mama ne na bomoi na libumo batard aza te awa batard aza te batard abimi te vanda zala fille ya cash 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 ka nde bazobombo na basa mbetu zala cash cash kitoko mbwa tala fille oluki vie na Suisse ozui te esali yo te baninga bayoka ata soni ke mo garçon oyo ayebani na papa bana na nga deja nanu mpo mona deja ke bozotambola nano na bamilimo mabe ezolanda bino ye mo nanu evi camarade ne papi mboma alalelaka ye solange au numero 1 ngingo papi mboma alaleli ye solange ale ye mpe aye kolala yo medi mama bana camarade na ye wana bozelani papa bana no mpe aye alala nga mosika na nga satana mosika na nga mosika na nga satana tala babikira bafikofiko fion oyo bino okesika na oki okota bikiri na bino basalite wana ya bafikofiko fion eh? bokesi nga karine bokotaka na bikiri na bino ya salite wana ya bafikofiko fion papi mboma alali solange evi alali medi mwasi ya camarade ale mobali ya medi zia kombo ne kutu nani o ndombasi yango kombo ne nani mobali yango soki tata bana ye tata mwana na o donc bangi bosake eh, ye pa ye aseni abandi odrage nga nga mpe soki onakende yango eh, lokola mama mwana nabimaki na evi nga mpe nakende sia yaya ata na caleçon na mire me ya niveau ya basse classe wana te oh, oh. Approchez, venez. Niveau wana te. Venez, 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 venez. Boya, boya. Naza caleçon na mur. Mais ya ba niveau wana te. Ya ba niveau te ya ba ya ba soki pe ba vernis oyo botie na ba makiki ya niveau wana te. Nga na na niveau nanu. Nakataka makiki mais na tia crayon to moi niveau na nga sans make-up. Non, nakomi na niveau tia vernis likwa lisu te. Ya niveau wana te ya vernis likwa lisu. Non. Donc bokotisa nga na ekirie ya buzoba wana te surtout ke na kombo ya mwana na nga te mpo mwana oyo mpenza ndenge abotami tata mwana oyo abala mama na ye omoni henrieta papa na abala mama na ye ana explication te neti yo nde bazo explikaka bongo na lino camarade ya evi oyo boboti ne mwana moko ale evi abala karine alalaka yo omoni explication wana na vie henriette eza te ye alali alamuki mbamo tuku papa mama mon père et ma mère sont mes parara moni vie henrietta tout court mon père et ma mère sont les parara tout court ana explication te oyo efo explika bana na yo soki evi aye kotala yo obengi oyebisa bango tonton evi vous connaissez tonton evi l'ami de papa non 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 arrêta ok non na longue cheveux ye apel manche courte manche courte ma chérie henrietta manche courte explication oyo opesaka bana no ndenge ayaka olalo ya kobatama wana Tonton Evie, vous, vous avez oublié Tonton Evie, l'ami de papa. Vous savez qu'on était en Suisse, vous savez, il y a, il y a, vous savez, te. Moi, non, mon père et ma mère sont mes parents. Azana, vous savez, te. ya biso ba madame soko touche na mwana ngai ya na omikitisa na niveau no ndumba tofinga no tuna camarade no Carmen te otuna camarade no Carmen te nde na mikitisa na mi yaya aussi longtemps tofinga na boye ngai na okotila mbongo ma chérie je suis prête oh. Je suis prête. wana eloko yango obimisa te ata obimisi nde mobali afinga nga mama nazalaka kuna zemi ya un mois awanga na nga mais aye obala nga mwanaka na 5 mois oyebi ça fait combien de mois na kati nayaki na zemi ya un mois asali voice awangani nga mais naboti mwana après 5 mois ye abimisi mbongo abali nga donc wana eloko akobimisa te yo obeta nga wana eloko te yo koningisa nga ebembe nanu na nzoto ya mama no bakomaka na bamire medi omoi bakomaka na bamire ya mama na yo wana première prise pesa esu matière bokotisa esu kombo henrieta Bibembe na bino nyonso bamedi bamama kongo bamuka bino nyonso bokufa. Soki kuna oki kanda na okokotisa kuna tata mwana yango. Bosakana na nani wana? Ba jeune bino salite kote bolala na na kwana bomona nga. Eh? Yo omoni nga na elongi ya Chris wana mukala evi wana na Suisse omoni nga na elongi ya Chris. Oyo ngo salisa ba jeu wana. Omoni nga na elongi ya Chris nde balala ko ifo bamelelo tangawisi. Yo omoni nga na fia tangawisi. Ndenge evi alala ko na tangawisi tuna ye ngati. Tuna ye nga koyebi so madame. Eh, nga salisaki ba jeune te. So aza na posa mpenza ya madrumadruma il faut amelelaka bino batangawisi na nga te yaya. Nga te oh mère oh. Eh, nga koya naturellement homme. Awa eza naturellement homme tangawisi mpo na bino ba pite na ba pétasse. Nde bolingaka basimbisa bino ba mire. Et puis baolalo mpo il faut bapesa mbongo ya c'est normal balalo ntina monoko. Oh mère. Baja ba salite na ba position mal placée ah basenga yango te. OK? Au moins ba position mal placée wana bosalaka pas ici. Ici c'est la grandeur, c'est la classe. Ah madame, okoya na position papa na maman leka kuna. Na mama Nzambe. Soki ka mama Nzambe eta musunga na mateli yo. Mwa mawa kaka. Po etant que chrétienne. Eh. Osimba boye matisa likolo boye yo. Imbécile. Okozoka yo. Eh. Ta imbécile oyo batuli na Paris yango yo mpe evi oaka aveugle eh? Miso wana mikie lokola ba chinois ozalaka aveugle evi. Evi oza aveugle bana na ba mabele etelema na batelenganaka na Paris wana balobaka ba français yo omonaka bango te. Omonaka bango te oyo oya na moto aza misapi ya maboko esi ekembi azotya tshoko te me misapi ekembi ya nini mama yo nika bibembe te osala nini ah mpe na poto mosala zoba ezalaka te ya yo ezalaka nini oyo bafutelaka salaire me maboko ebongo te bongo ezalaka nini ma chérie Ezalaka nini? Eka ya makasi bongo na mutu perruque ekoma te kote na bino. Yo yo na Paris ya kote nini? Oza na Paris ya kote nini bandeko natinda o 3 perruque po Jolie Kabelo pe atinda ba perruque. Natindela o 3. Na olata perruque te mikolo na na mèche na mutu yo aka na Paris ya kote nini? Yo leo na 2023 fi akangaki ekai du janvier au, du janvier au décembre ya na moni te na zui te. Na moni te na zui te. Nene ya na na live. Nayebi ko na live. Ekoki ya nanga pe ma pe makambo. Te nene bakotisi buzoba ebi boloba nini se na meki oloba baobimisa photo Henrietta. Henrietta akoti na ba bêtises na bango na ndeni. Te nayebi ke eh, eza eloko te mpo Henrietta aza kitoko. Te ata aza kitoko nga moko mama na ye na bomba photo na ye de quel droit ya ozwa courage soki baolale na tangausi na ba na basesa mbeto ke ofungola mbanga na kombo ya mwana na nga de quel droit. Pona lelo olobi da osuki makasi pona lelo pardon s'il te plaît kata camarade na nga kata. Eh. Kata pardon. Yaya mbala suka eh. Mbala suka eh. lokola Evi aza aveugle azomona yo nayebi te soki mpe aomona azokanisa oza mutu mpo bon mobali nanga mpe aka misu mike soki mpe ex na nga soki mpe tata mwana soki mpe nini eloko nini yango nabamba kaka. Silamaka osilamaka silama silama. Misu na ezalaka mikie. Ah, mais qu'est-ce qui se Appartement, chambre, salon, cuisine eza na premier niveau. Oyo toza na salon. Salon na biso yango oyo. Salon na biso eza kitoko makasi. Appartement, chambre, salon, cuisine. Oyo toza na salon. Oui, bonjour, bonjour la famille. Maman Bijou aye kaka koyebisa bino. Naye kosala kaka annonce oyo mpona ba client na biso oyo bopesa biso confiance bokende na maison de passage na biso oyo eza na Matonge na Irebu. Maman Bijou alobi bo continuer kopesa biso confiance. Bobenga nga na numero oyo nakomi awa mpona kosala ba réservation ya ba place na biso. Boya namona nga camarade na ye. Moi je suis pas ton ami.